papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo kundi sanga iya senka Shama bamba na motele tina famya ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Tisha Service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage, ou bien à l'occasion de rien. Aza wana start a service na tokos. Ayebi ko lamba. Mère ba benga ke mère le boko parce que musala na propre surtout bonzambe. Donc tant bozole biloko vitamine ya makambunyoso. Donc azo ko son de kolangai, o komi kisama, o nazika, o na lukamtala melangai. C'est fini. No more tears, no more cry. Mère le Boko Tisha Service. Yoka, a service with a smile. Mon service ya poseka. Donc ya senti joie, hein? Donc azana pona bino pona biso banson. Ngana lobi pona yebi le Boko, ya mama le Boko. Baza mingite. Tout mona ba traiter pa ya ala mi pona libala na yebi loko kokite mais ya yesa toujours extra. Donc merci Tisha le Boko service, c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein, goût. Tika. Yangonde leki. Ok, amore. Bonjour, bonsoir, nabamoure, nabamoure zignon, soba mesana kolanda Iran na Masiando ki TV o mama bino e la kabino kakaba histoire vraie. Bo esa la bino ba vre makasi, nabanda kuna bino partout bo zali nenge na lobaka nzamba lola, apambo la bino po na patience, na fidélité, na confiance. Nenge bo zela ka masole ya Iran na Masiando ki esa la ka vraiment bien makasi. Yango te ebi sa kabande komion, soba zola na biso partout dans le monde. Ba o nanu ba sabona la site yote, bo sabone o site ya mama bino. Ba o deja bo sabona, bo partageaka et ça la ka vraiment bien ma kasi la topé saka merci na bandeko ba so soutenir biso nenge to bandaka na sponsor officiel et Betty la patronne moi celle qui mi bani na mbango ya docteur Achille kapesa nenge na lobaka respect na moi so amibla vende ndakuna vertchat ya kosamba ezate na rappela kaka ba diaspora ozo ke ne kongo Kinshasa ko hésitete ozo luka appartement loué benga Betty la patronne ola na GB na lemba topé na kitambo bisika eza ebele na prix ya bien tout na pe Betty pour na transport azape na car à Kitoko, azo loué, c'est ça l'arabie sauf ma bien, moto le baka beti la patronne ou mela. Tobo sanite kope sa babizou na meta la brésilienne. Nakati ya Birmingham na balobi mwa sa pembe meta la brésilienne vient dans l'agence Bolanga bo ume la couple Vanda. Nenge na ebi saka bande konyo so tope saka merci na ya Simone do ya papa. Kokodien zombo na kati ya Irlande. To bo sanite kope sa merci na mama Tazi Vita ya papa Trésor Chou. Nenge ya Simone do ya papa benga kaye. Kokodien zombo benga kaye Tazi Vita imana. To pe si merci na mama Bibi chez moi Nzambi e ou non direct de 001. Bébé c'est de moi même Bibi chez moi Nzambi e ou non balobi ou mais la merci na Naomi Mwenge ya papa de Gaulle na kati ya Luton to pesi merci na Xi le toto moi sa pembe na kati ya Fribourg na kati ya Switzerland to kenda kabongo bande konyoso banda kabiso partout mama Irene ela kabino masola so na ya kan aubergine ta mon abeta ramasolo fifi to mo la japonaise mama la Erastine tantine voisine na kati ya Bundes alandanga et ça la vraiment bien makasi na zo ebisa bande ko bola na kabiso bande ko boza na Angola na zo sa la publicité moko ya lopango moko ya kitoko bazote kana prix ya bien. Ezali 30 sur 25 na Angola ezana sapu. Eza mustika tene école ya Ana Paola pembeni ya pompe essence nzinga nzinga wana bokomona la police ezala kawana. Lopango eza kitoko ezana piscine, ezana toilette, ezana biloko nyonso. Lopango ya kitoko bandeko na prix ya bien. Bobenga ko lopango na plus 244 92 34 53 446 okozo ebo so la lopango ya kitoko ya propre. Na ebi sakabandeko bolanda kabiso na kata France bandeko bolinga kolata kitoko.
bolingi bilamba ya original balobi guide nanga mode azana kati ya France azoteka biloko ya kitoko ba t-shirt ba basket ba sac ya original azoteka na moitié prix bobenga na plus 33 76 92 080 46 okozwa guide nanga mode balobi wumela balobi musale zosala makitoko ba murena ba murezi nyonso merci pour na patience na fidélité ndenge kaka na ebisa kabino na rappela kabino kaka na sunga kabino kaka bana manu ngotinda biloko ezokende Angola tope Kinshasa benga pochane andel mubange na shipping na kata colonne via bumisa kelo kwa mutute ato tindi carton diame pa ya pochane andel ekomaka benga pochane na plus 49 152 0251 77 31 okozwe moko number 1 pochane andel mubange na shipping na kata colonne via solo akitoko ayaka partout azoka ba carton partout na Allemagne bino bo benga ekaka musala vraiment eza vraiment tokos makasi merci bande konyo soto mika kobeta sonde na ebisa kabino nga na ela kabino masola solo na beta ka aubergine te lisola mele bino eza nango mukusi ya mbo mwena kene nyo na mapibisite pona kusunga bino bande kobo landa ka mama Irene bo benga na bino imperatrice MK na kati ya Autriche azote ka ba super wax benga imperatrice MK benga na 10h sala komanda ba piece na yo na 17h ba yako tika wona ndaku na benga keki ndoki na poste imperatrice MK azote ka maputa ba super ya kitoko ya kalite ba de Kobo Benga e na plus 43 67 64 53 21 69 okozemo ko Imperatrice MK kota na statue na e kotisa numero ne kota na statue omola ba maya maputa kitoko eza kuna ba pièce à canon to kende pe na Facebook na Imperatrice MK okuta na biloko ya kitoko voilà merci beaucoup bande ko nanga sona meme bineza somo ko ya mukusi basi mingi bazana mabala mais bazo vivre bonheur ya libalati ba problème eza tellement ebele surtout mingi bana biso ya poto bakoli ah balingi libala mingi bazana rapido kende libala mais soyete ke libala ezalaka bilanga loso bilibala basekaka kaka te libala e mo balela kem basekaka ekenda rabongo biso ba mama to vandi ba blessé de guerre to yebela libala to maîtriser to kenda na onkara bongo sko bana na biso bazo bala bazana ba problème ebele likamuni na ko betela dino di solo bandeko na ebisaka ba mama nyonso o tozana bana ya basi bakoli to komisaka bana bambanda te to sola kana bana to pesa kabana na biso ba conseil. Li so to zo beteza ya mama moko a pesinga po na mwana na ya mwasi. Mama na za na pasi makasi baza na France. Mama irani mwana bala, li bala kitoko mwana kenda li bala bavanda kana mobali na ye. Mwana na ngata nga zaki moko a zaki fi moko a nyaki ba delir. Tant to ba delir fi a zaki mutu moko delir te ya ba betize. Me azara mutu moko a tsara mwa bilo kone na ba stati ya WhatsApp, na ba Facebook, a zape na TikTok na ye wana mwana. Mobali pe azaki na ba délire na yemba pe azaki na Facebook na azaki pe na ba WhatsApp pa statut na tsara biloko ndenge moko pe na TikTok tango ba lingani pe sika mayi bazo ba mariage na bango ba tsala ba YouTube aza mwana aza jeune ba sala ka ba délire na mobali ba ke quelque part lokwa ba bota ba kena bana bango ba se ba photo ba tumingi ba lingana osala ba délire na ba statut na bango eza mtu musomo na zo lamba na zo la tsa biloko ne na statut musa sombe lamba na zo la to pesa en conseil to keba e fongola ka ba porte ba ya ba rando ya ba zuwa ya ba jalousie mais ba tuba yo kakate nenge za ba album photo na bandaka ba tumingi za rasusute e komaka abwa kimelo ko na stati abwa kimelo ko na TikTok abwa kimo robine na Facebook mukile mona ke mo feti abwa ki basi abwa ki photo ki lelezo kende bongo bande ko nanga tokeba mwana nga mo si vina bande ko linga mingi ya mwana tena komi na liba na debi basi ko sala ngona mobali di ku mobali ko kata alobi ke linga ba photo na isu na réseaux sociaux ti mobali akangi TikTok na ye mobali atara subi lo ko na stati na ete moi si so ka zui photo ba se ba mi balati na stati mobala bandi ko soigne sa moi si ko tiaka ba photo na ngate na lingara biloko na nga na réseaux sociaux te ko tiaka te koma problème na ndaku mama irani loko na bengi po pesa ba na biso conseil ba na ba yo kakate tant ba swana ka mosu na pesa nga rapport na ibisa mwana mobali na ona santara ke atambola ka mabe ezate ka ki mara mara ba réseaux sociaux za na likambu moko a lingara te ba tu ba yeba yona nga pribi ya kai oko revese makambune tika bo vanda bala musarambo ate mwana yoka kate mera bana poto ba yoka bi tika ko pribi ye ye loko la lingi ba fote na rezo sosete mama tika mama yoka ni bana poto ba yoka kate mama eza li bala nangai aza mobali nangana ko salo mtema nge lingi paske ya mobali nangana mama
Si kami bali baza compliqué et bili balate, ba na poto ba yo kaka conseil te mama Irene. Kende koza photo, nyes na ba romo kwa balaki, nyes na ba mobali, ba kenda ki feti, ba te ki ba uniforme, blama puta, yezwa sala ba snap, ba snap na mobali, ba folika ndeza la kaka, abwa ki na TikTok, abwa ki na stati. Mama Irene, moi na bwa ke lo kwa nesele ka 3 heures du temps, moi na bandi koza ba menance. Bazo komela mwana na WhatsApp na stati, bazo komela mwana na TikTok, longo la photo mobali nanga na profil na yo, na ba TikTok na yo. Ba longo la photo ya mobali, mwana bela kiliboma mama Irene, ba bandi matata na mobali. E kitie bati ba benga na keko pesa konse ba na poto boyo kata. Na evi sa ki mwana nga bi, pouko zo luka ba problem. Mwana mobali wa zaka na makambu, lo kwa linga na photo na ite tika. Eye ba na likambu mususu mwana te aza mobali na nga fona tia. Bande konanga likambu te eko vanda tobe tali solo. Mwana mwasi waza libanda zo menase mwana ya mama oyo. Alongo na ba fota mobali na ye na TikTok. Mobali ya mwana neza mobali ya mwana ya mama apesi so baza ndaku moko. Mwasa libanda mtao senga na ba fota mobali na ye na TikTok. Eko mi ger kita mata. Mama lobi mama ira na ebi si mwana. Mema ya mwana lembe mwana prese. Mwana komi koki marake ko se konfye na fami ya mobali. Oui. Loto ngolo banabande ko bolanda rabiso. Ba je wane zalake. Mwase na mbali baboyani. Mwase kefa na fami ya mobali. Eza makambo akala na kilelo simba rasusu te. Nde kwa mutu aza nde kwa mutu. Soko zala mobali asala rabu zoba. Yeba ke bande ngole musuba yebi pe buzoba ba nkuraja kaye. Lele koma soki bozu mwa likundi na bino a rate te a resir. Boko konfye makambo ebe likundi a fami a resir. Akoma okomande fami. Mama yere lokola mwana mobali wana zwa mwa vi na France. Bafanda rana mwana. Mwana paza mwosa fongole ba porte mele pa koma ndenge ba zabo mwa mama Irene. Bande konyoso ba yoka o mwana mbala lubi. Na yebi si mwana o yanga. Ona kepa seme kinanga na province nga biko kendete. Vanda na ndaku na yo. Ba seme ki na yo bazo mwona ba komantere wana bazo ba tela ko na TikTok. Bazo lo ba nini, yo ke ko luka bango poe, mama Irene ba na poto ba yo kakate. Atiki nga mama na yake ko kima na famia mobali. Famia ke ikuna mwona ke ko yo kamakambu, mama Irene na sana problem serye. Mwona tike nga bako romi bala me inga ki sa poison mwona zanga l'hôpital. Pesa ba na poto conseil. Bo lingi li bala ko le kaye sumasi ya kolo li bala. Mama Irene, mwona mobali wana bala, azana mwasi. Oya zo komele wana azali mwasi na ye. Fami na eba yebi. Memi fami wana bayaka pa na biso gobala mwana oyanga. Memi fami wana babala ka mwasi wana mutaliboso. Don ngayi mwana sebe yiko bala mwana yanga zali kaka. Pon. Apesa mukanda. Apesa musala. Yango basi bo pesa mibali mikanda na poto. Courage. Majorite basi ba pesa mbali mikanda na poto. Ba pesa mwa pa ya vi. Basi nyo swana mingi bali la rabazara desu. Na kompona rate la reconnaissance. Mutu mse roya pena ye moko azolo ba. Mutu kingenda kabela kagambongo. Mai afingi ka mutu ango. Yo mutu pesa kagambongo. So li kapta nabu ebimina ko fingo po yo mutu pesa kagambongo. La reconnaissance na mitwa batu ezala rasu sute batu ba reconnaissance rasu makambuti. Mwa su apesyo mukanda. Grasa mukanda wana. Ndo zwa musala bobo tibo vandi. Obala mwasi msu quelque part. Mama Irene, toye koye ba ebele. Mwana mobali wa atika mwasi na Kongo, na bana. Atinda ambonge pa mwasi na ye na Kongo, azana bana le misatu. Koye na ye poto, bandekone ba fongola kiye. Pwa zwa vi rapidi, fwa zwa mwasa botisa. Mwasi, fwa luka mwasi wazana mukanda ba franse. Mwasi wa mwana kia koyako botisa, ne mwana nanga. Lokola mwana nga pasa mwa makam bebele be ena vye nga peko tseo ilo bat baye ba ye pa keye pa rufa nan bali bongo te fo babala na. Lokola mwbala zala ki na chwate. Fwa bala kaka mwana kwa zwa mkanda bande kona nga mwbala yako bala mwana mariage. Famina eti bazo yako bala mwana nanga baye bi ke mwana banga tiki mwasi na Kongo na bana. Mama Irene pesa conseil. Mwana nanga a krake na zala bakoko nanga mibali. Mwana meli kisi mwana zala hôpital. Mwana linga mi boma. Mwana lingi mobali mingi na bande koloba na mwana. Koma soko te foto ya mobali na Facebook. Fobo swana. Foto ya kovandi sabino ka apo na foto. Lokola ona linga mama rezo sosyote. Me ye moka zaka na Facebook avon. Akangango. Komprendre ka lingi ne longi na ete tika mama irande lo mwana pe singa rezon. Bitia tia ba foto. Eke ko bimisa makambe bele. Mwana mbala zana mwasi na bana tinda rambongo.
afoute la rabango ndaku. Azo luka moyen pa ko déplacer bango ba rejoindre na France. Ma vanda rana mwana na nganda ku moko, mwana nga pesa mukanda. Mwana nga sala fongole ba porte azo musala, lela koma ko sala mwaso ba moyen ba ko lelisa na famille na e ezali mwana na nga. Mama ira ni pesa conseil na ba famille. Boza pe na bana oya bino ya basi bozo bota. Eloko lingi ba sala te ko sala muninga te famille wana. Balinga ki mwana na nga na debi. Babongisa ki relation mwana na nga makasi na bango ba ebeke mwana nga pesa mwana bango mobali mukanda. Tango mwana zi mukanda zi musa na François a komi stable. Mwana balingi babo ambale liseza kaka mwana nga babo tiba na mibale. Mama ire nyo mwana zan hôpital. Libala mwana ke na kukufa. Mwana mobali wana azali mobali ya batu. Abala pe mwana swana friki mariage. Toba nga nzambi. Mama ire nyo. Koma mobali ake kobala basi mibale. Moi, je n'ai pas de porter plainte. Ma femme, elle sait qu'elle a porté nos plaintes. Mariage, j'en ai en Afrique. Est-ce que ça a prévu? Il y a une réponse qui a été faite. Ma mère, elle a fait conseil à ma famille, elle a fait conseil à ma pote. Je ne sais pas si je suis en solo, mais je ne sais pas si je suis bien. Quand on a mobile à la vie moi nanga na ibisara moi nanga na mona moi na mobile au clair tena famille naye moi nanga lingi ba semé ki na mingi moi nanga vomezwa mbongo na kabela ba famille mobile ka pesa nga mama naye bana poto bazabongo bana poto ata bazo linga bango ya lokuta bazo ko comprendre te le nomo ki le changea ezala na kasona mobile boboyani okimi na famille mobile ndeko nanga le ko sala erreur wana te ndeko mutu azande kwa mutu. Wana makambo akalo bomi libala okefana pa bokilo na mama lelote. Batsozo bomi libala babokilo ba ibida tino bomi libala. Tino bomi libala baseme ko ibida plan na mbeya ndeko na baon ke soka boyu ya ko vivwa na mutu kingandi. Tangu yo kimi kuno ke malokola zoba na famia mobali mama irani mwana na nga bande ko kima nga mama nai. Alinga famia mobali pesa bana poto conseil. Ko linga baseme ki eza malamu me bobo sante baza ba nzela ninyo. Bango solo atoti yango parfait et si la rate ya original e kobima. Boza la mayele, bana poto bolingi libala mingi bozo kende bozo umela te. Mama Irene, nanga ina papa ne libala ototele mela kango na debi. Tobi mobali ambenge tozo mone la yaveni rezate. Mwana poto sora mwana mbala tike liye mandefu, akate liye kovo abite yeo, fotokopia tonto fani. Bana poto ba lingi mibali baza anaspe, tala ba konsekansi. Mama Irene, lelo mwana se retouve yon hôpital, Ameriki se nga mi boma. Nazana bakoko mi bena nda kwa mama irani mobali wana abala. Toso wana mobali mbala wako asko so wana bisote. Famia mbali bako miko kima biso mama irani sekre nyo se bini. Doba yaki ndeko saka na vi ya mwana. Mebeta lisoko tanga komba mwana te poza na venir. Mepesa konsey. Na ba famio boza la kendeko na bino mbala zosa la betize. Bino boza kwa apuye. Bobo sanate. Bino bozo bota bana basi. Mama azolo bakalo kola pasi ya mama moboti ya mwana ne pasi azomo na keko meana kisipo na kolela bondingo. Bande konanga, mobali azala kaloko la mafuta. Mobali obo mwona. Soki mafuta ezo simbote batikaka. Libala soki ezo simbote ndeko nanga batikaka. Romani mafuta soki lingyote batikaka. Soki o kontinyango ndeko nanga kanser a po. Eza ndenge mwona libala oko beta ma kanser a bondingo. Mobali oko mwona ya linga ki mwana nangate. Na makambwe bele. Na bande ko ebisa mwana. Pourquoi mbala zo se lobi loko aboyi? Na aji na bino libala bolenge boko mema yango boete. Mwana yoka kite. Mama za mobali nanga. Tokenda ki feti. Nazwa ki foto. Mobala lingite mama tika. Tala makambe kiko bima. Bande ko banga na famille na ye batia ba foto. Ba ebi ke batika mwasi na bango na Kinshasa. Yango ba famille oyo tozo vivre na se na tango. Toza la mite mama lamu. E noko ni ba salote ko sana mwomu ningate. Ba mama ya poto. Toboti ba na mibali, toboti ba na basi. Tangu mwana na mobala keko bana na mwana muninga. Zala po kilo malamu na fami wana. Po ya mobala keko bala mwana ya batu. O ayope ya basi pesike na nda kufa imu sunde yako bala bango. Oui. Sala rabo la mpubo la mune kontinya rako ganga. To sa na ramabe na mabete kitoko te. Oui. Nga loo na za mama na boti ya basi na boti pe ya mibali. Litomba ni soki mwana na mobala keko bala mwana ndeko mwana mwana na komiko maltrete bo kilo na nga mwasi ya mwana na nga. Nazo bosa na ke oya nga pe ya basi bako kende pe na fami mususu eza kitoko te. Ba fami to tika koko li sabuzo ba eza vwema kitoko te. Boko zana ya mobala sala ka betize. Aza muta mobula zwa ka basi ndeko na nga bo konse ya ka ba yaya. Fami ya mobali na France ba yebi. Fami ya na ba wana kishu ba yebi ke mobali. Otia sala ka wana mama irani. Atinda rambongo andaku. Akipara bana na emi satu mobi mbala Kinshasa.
Moi, je suis là pour vous dire que je suis là pour vous dire que je confiance mingi na pour vous dire que je suis là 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 pour na France que musala ya là pour vous dire que je suis là na mariage bana poto nazo kamwa bino ba fia poto toza ba bantu. Mon bali sera eko balo fa bala yon effort na ye, na mbongo na ye. Bana pote koma bozi mbongo bo pesi mon bali po ya ko bala bino. Po na nini. Mon bali sera linga bala mwasi fa bala mwasi na mbongo na ye. Jamais mwasi oko sa mbongo ya li balo baki sa ke ya ka ko bala nga eza na sensite. Bana poto ya basi soka sara lesika bezu mobali ye moka kozwa sali. Apesi mobali mbongo bakisa ya ko pesa na fami nga. Tiabo ye na mvlop. Bana na biso poto bo zala mayele bozo pesa ba mapasi. Mamo lobi mwana na sala ba depense ba ye ko aprendre. Na mbongo bataka na mvlop muta pesa ka mwana ye moko. Mama irani mwana kitoko nzamba pambola ye musala kitoko. Mwana zana via bine mama irani très joli. Pourquoi mwana mbala komisi mwana nga na suka boye. Nzamba pambo la famille, mais rani pesa conseil na mibali. Tango ye boza na ba engagement na yo quelque part. Pourquoi ko yako bala mwa na mutu? Obo ti se ba na mibale, mais conscience ne bi koza na mibali boza mite mama be. Tozola la lombe tu moko tozola mukoke musalanga na lambi epole. Moza na famille mususu na Kinshasa. Oh yo kipaka. Ngai pe na ebite ne bele ba mbula nyoso to vandi na bo sali ba mbula. Pokoko ya mama o yaza na 4 ans liboso. C'est que vous avez bamboula. Il en est déjà comme on compte bien le bamboula. Mais moi, en 1964 ans, vous avez couple jeune. Pourquoi m'y maman bébé? Dans mi balan ba comment sorti Afrique atiki famille kuna mwasina bana e poto tanga koma bande kole ba ba réalité a poto nengeza bo e poza mukanda fo sala bo a ibisi mwasina temporiser mukie ngana zo mukanda bo na ki parabino bozo sala bana biso basi pasi na poto. Famille aboye bo banga nzambe za kitoko te. Po famille eye bi nyonson. Ti bazo ya ko bala mwana conscience mwere bi ke to sakande na famille oyo. Nzamba ko futa bino. Mamo azana passe mayra ni beta li sopo na kopesa bana poto conseil. Bana poto bozo mi bala bino moko. Okozo mobali mobala zo sala te mwana mto osa zo pesa mobali mbongo po ya ko bala yo. Toza ba africain, toza ba bantu. Mobali ndem te yako bala ka mwasi, oui, na poto mwasi o kipe ko sunga. Tamsu kote biloka ko lia, nazwa mwasal, eko kipe ko leka. Mezate mbongo bako tsan envelope, mbongo bako disikte pona fartira li bala, yomo omono pesi mbongo ndeko nanga eza kitoko te. Mayra na aprendre minge salina shock, beta li solo pesa konsey na ba na poto bo zaka maele. Ondire ba na poto bo a maele mingi te, sutu na matiara bo lingo. Bo abu mabino ki yendi ki, do bino mwona ase ekseze lote. O salia mwongo soko la. Te, sex ezalaka eloko. Ko sala sex na mutu, bozo kabola biloko ebele na zoko sabinote. Yango tomba ba film, baza ba ndumba, e sala rapasi, paske, mwa soa rezonaka, sala sex pa mpamba na n'importe kite. Po sex eko memelo malade, sex e memaka malediksyon na vie ya mutu. Bana poto ba komisa sex loko la loisir. Eze loko, te soki na selango na rosoko la levye zo kontinye, non. Nandela seks oko sa milimo mabe, ba malediksyon, ba maladi, seks eselo mweko bebi sa vya mutupe na seconde. Bana poto bo zaka, maele to lingi bino mingi. Bana poto wa mwona ba konseye na biso nde toza maele te, onze ba mwona ba tangi koleka biso, bino bo tangi koleka biso te. Klasa malonge za ki na Congo. Bana poto boza vraiment difficile na ebite mama irani so na zolo bawe paske na ebi nini na sola na mwana na ngai ko banda libalo e banda mwana nga ayoka kate mama irani na ebi pourquoi na zo tele makota bana poto pesa conseil baza la maile bana poto boyo ki conseil eh mama zolila muninga na bino mwana poto elinga botama na poto mwana nzamba pambola musala kitoko mobala sale ba aventure ayeka kapona mukanda bali mwana muninga na bino meli kisi yaninga kufa pona boni. Yaya tika. Mobali ya za loko la mafuta. Soko zo simba teba tika ka. Soko tse tetinde wana wako koma na ba kanser. Lenge koma na marendo komi na ba rid. Libale za bongo. So ya za loko la mafuta. Soko simbi tende wana nga tika. Mobali ya za bongo. Tozo keka bongo. E pesi pasi. Kuraj na bana poto. Kuraj na mama pesi solopo na pasi ya mwana na ela musabino bana poto. Yangona zo mitu na kaka. Ko poste mobali to reposte mwasi. Eske za mabe. Ah, kelke pa to banda peka ko poste. Yo mutoza na ndak mobali ngato poste. Postaka ya za mobali na yu. Yo pe mwasi yo ngate bo postanaka.
bo tiana rapena ba stati po ba vérité ngoyo nga linga réseaux sociaux té alinga réseaux sociaux ba ta réseaux sociaux ba do problème té akima ba ta réseaux sociaux ta kima rande likangu na komona ba photo yo kotia ya mwana mbolingo mama tsaka papa pe na stati ya WhatsApp. Tiape papa na profil. Papa tiaka pe mama na profil na statia wata. Paza mwa sino obombe po na nye lobi na ngo sango. Sangwa lo baka ngobomba ka mama makasi bwe po na nye. Nye pino mwobomba ka papa makasi bwe po na nye. Eske papa za. Soka zali tiaye na profil. Soka zali bwaka na statia wata. Paska zali. Eh. Kokima. O na lingi rezo sosyo te. Aza na problem na bata rezo sosyo te. Aza na problem ina mwasi na eni kan una banga rapo kuna lo bake yon ebo zala rate. Ta onzo posta ba fi yangwana vraiment la mitunika a question ko tia ba fota papa, to ya mama, ko posta nenga na poste yo poste nga eske zama be, ba verite yangwe komi ko bima. To komi na biso na suka, nzamba pombola bino po na patience na fidelite na confiance. Yo mouto koti na Irene Machiano ki tivi ko kende bongo te. Avo bima, sabone. Eh, zwa ka lo boko tiya na notification pour a taramasola mama Irene Machiano te biso be taramasola soto be tarobergente. Benga biso numero na biso ezana pesa lisono pesa témoignage so bi tanga kombo trotanga te ndetio na tanga kombo te na bika na France po mama mwana boyi. Oui, to kenda rabongo. Bo benga biso bo pesa masola esala rabie makasi. To beta masola soa to beta robergente. Nzamba pambo yabino nenge bozo sabone, nenge bozo partaje so sala biso bie makasi. So ki mwa na motazo mite to koutel bipo na robeta sou masola solo bergine ele kakate. Yogurt.